ou bazate absent, je m'en fous de tout le monde. Parce que bolingo d'abord na kati na musala na bango ezalaka te. Depuis Bantseko banjo bela. Muto ngai na moni na assistance eza JP Masamba. O abandango depuis kala afandisaka appel ko apesi bango assurance ya makamundenge ekende alakisi bango ba photo ba bio boye boye. Bato nyonso tu babando yela biso poche makila. O poche sali boye. Babando zo information de loin. De près. Totika lo mona muto akitaki sur le terrain te ke ngaye yo na kiti penza sur le terrain ngo esaki boye. Tani papa Ntseko abanjo bela ezui tamulai. Auti na groupe évangéliste o eyebani makasi. Ofingi mutute Ntseko auti na groupe évangéliste ya munene bobo ya s'il vous plaît. Pourquoi boboya? Pourquoi bolingi vérité? Opinion na ngai papa. Opinion na Association ya bato maboke. Association ya bato maboke na bengi bino 3 fois. Bo se présenter. Pardon, on a critiqué mon douté, bo se présenter. Bo maintenant hémorragie o ebadi o katana. Bo katana hémorragie bandi ko se couler. Bo katana. Bo katana hémorragie o, s'il vous plaît. Pour tous autres là icône, ya biso ya théâtre bazo kende lokola ba papa Chaba, maman Chako, bato basa la fierté à théâtre. Les autres aujourd'hui sous soutien comme muto asali théâtre depuis ya bande cassette. Bine belé bolo baloba batema boki ya internet. Batema boki ya CD ya pendrive. Oebite na simanaye banani bazali batuni balingaka ye batuni basouteniraka ye. Si on est venu aujourd'hui pour parler de Tseko parce qu'il est mort, ce n'est pas parce que Tozaki n'a capacité pour le béater quand il était vivant. Mais du moins tu banaki kotala bino tu banaki kozela. Toyoka tout le monde a dit Borosala, on a compris qu'il y a bolingo ezati. Artiste comme on est là tabino bokatango. Ba chef, ba organisateur, il y a ba association nyonso, ba président, ba leader, ba fondé, il y a ba association, il y a ba tama boke bo sanga na bo vanda. Bo tuna nano lisanga ya bato bokambaka nini ekomi pe nini ezosala mape pona nini ba poison. Lelo yo tien kwa kufi. Maman top to yoki aza na poison, maman kanwa to yoki aza na poison. En tout cas kanangika na ngato bomana. Bosali loko moko bo conférence de presse moko boye toye to poser bino ba question bo expliquer biso ndenge ni bozo bo komi kokota na makambo ya ba poison yo bo éclaircir biso pe ba rumeur o ezo bimasio mama top na mama kalunga bo éclaircir biso pe ndenge ndeko tien kwa zaki na hôpital peut-être wana to ngato ya ko makambo te et puis bozo tia pe ba trouble. Bienvenue sur Yassa Am TV, bienvenue à l'émission Kilelo qui est présentée par la Tigresse charge à famille Falibota. Appelez-moi esclave de la presse. Mon le bela maman, Nzambe ya ba solution maboko likolo likambo na motote batonde likambo na la Tigresse. Merci beaucoup na batonyo so balinga kala Tigresse. Merci beaucoup na ba balanda kabiso na kati ya Yassa Am TV. Balobi yom tozui vidéo o mbala liboso, ozui émission oyo mbala liboso talanga na etando ikena yo s'abonner na chaîne oyo aimer commenter et ko sala nga ba bien makasi awa okozala décider to le bela ka actualité nyonso zala kango beso ko yoka na monde awa okozala vraiment connecté sur Yassa Am TV. Les actualités du moment ezali nini tokufeli ndeko moko ya maboke akufi. Ndeko ngo azali nani ndeko na kombo Tseko Matondo auti kotika biso na 3h du matin ya mokolo ya lelo. Ipai wapi abelaki makasi vraiment malade ezalaki kotungisa ye sengaki lisungi libota na ye balekaki bato balekaki basengaki lisungi mais malgré tout ndeko na biso atiki biso akufi na maladie ya poison.
maladie ya poison wana azwaki yango wapi awa nde nakoyebisa bino et puis ndenge nini makambo ezolekela matanga eza wapi makambo tozolekela wapi tokomeka koinforme bino na kati ya Yassa Am TV. Yambo ete na banda, je dis un grand merci à ma patronne Sandra Mbengi ya Nzambe, la femme qui fait la fierté de maman depuis Paris pour l'opportunité de singala les qualités sur Yassa Am TV. Vraiment je vous salue Sandra Mbengi ya Nzambe. Là je dis encore un grand merci à derrière la caméra c'est Rodolphe Miguel Lelo. Vraiment un grand merci à toi. Pour la Moussala Kitoko, là je vois mon cordon chic mon pouya Djogo, je te salue depuis Kinshasa. Merci beaucoup na Baïba Sobadinga Biso, merci na Batoba Sobakota la Biso. Mon frère DJ Baby Garçon, c'est là sa mère, Mister Fiako, je te salue. DJ Nego et font l'homme des chances partout depuis Congo Central, je te salue encore. Bob Luma Bella, mon frère depuis Kinshasa, Moussala Kitoko sur Digital Congo. Toutes mes félicitations à toi. Je salue tonton Juve depuis Diblan, sans oublier le cœur de la tigresse, alors repose ma confiance. Babylone de Dieu, prédicateur, bientôt nous serons ensemble. Les formidables, Elwanda, Elkin, partout dans le monde entier, les formidables, vraiment je vous salue. Papa Lopang, merci beaucoup à vous. Vous êtes tellement nombreuses, il n'y a pas moyen de tellement vous allez. Là je vois ma copine du cœur, c'était là sûrement j'ai des quelqu'un depuis Kinshasa. Et sans oublier Tania Baozo, de moi-même, la femme qui fait la fierté sur YouTube. Je te salue encore. Tout ça, la bino mosala oyo to yele lokati kakolobela pona sango oyo. Ndeko na biso Tchenko Matondo akufi, azalaki papa, azalaki yaya, azalaki leki, yaya et puis mwana epai na bino boye kotala ngai lelo akufi na maladie ya poison, bisika wapi atungisamaki tellement makasi basengaki lisungi. Bapesaki ba traitement liboso azwaki traitement azui ayoki mwa bien et continuer tout ça qui va ça la opération mais lokola ngai na bino toyebi ete pona mutu abika na maladie ya poison ezalaka pas esengaka ba possibilité ebele ndeko Tchenko famille na ye bazalaki na possibilité te wana ya kobikisa ye na bamboka misusu oke kozwa traitement yango balekaki kosenga lisungi mais malgré nyonso wana basalaki akufi kaka. Tchenko asalaki théâtre liboso ya mboete. Tchenko asalaki théâtre na groupe évangéliste ya munene oyebana vraiment makasi et pas ya pasteur Engombe Pati o asalaki mobali ya ndeko na biso Marie-Hélène mais basi bakabona déjà. Bisika wapi ya salaki carrière na ye ya théâtre sika wapi o ya yebana ki makasi siko lelo po asala kombo o ya Tchenko biso to yebeli ezali kuna na kati ya groupe évangéliste. Mais lelo avant akufa ndeko na biso azalaki na groupe na ye moko bipapa azalaki kokamba bana ya groupe na ye lelo akufi atiki biso azali papa na bana na ye abotaka vraiment azalaki kaka ndenge moto soto azalaka na mokili matanga ezwami na kauka bisika bazolela ndeko na biso Tchenko mpona baye baza na besoin kokende koparticiper kolela na libota na ye kolela na famille na ye bokende kuna na kauka bisika bokozwa matanga na ye ezali vraiment toutes mes sincères condoléances à la famille de ndeko Tchenko Matondo et puis à la famille artistique na ye mobimba bato nyonso bakotala biso balingi koyeba Tchenko azalaki nani ndenge nalobaki azalaki mosali théâtre moto ya maboke ayebanaki makasi vraiment azalaki na problème ya poison oyo ebomisi ye poison wana azwi yango wapi selon ba rumeur sur réseaux sociaux selon ba confirmation ya bandeko na ye ya théâtre balobi azalaki empoisonné pa ya moninga nde ndeko ya théâtre baweleli mwasi mais lelo akufi. Parlons un peu de ça. Tout ce qu'on a nous wana ndambo bongo na sima tokozonga lisusu. Ndeko na bino mutu ya maboke akufi na poison. Singama tebela bata théâtre fungami lisusu. So na bani kotanga mulongo tokufeli papa Shaba, tokufeli mama Shako, tokufeli Diana Makila, Melody Pony, tokufeli ebele soki na tangi bakombo a moyeza te. Mais singama tembele ezo continuer lisusu. Artiste et comédien baleli lisusu. Mitema ya artiste et comédien ezoki lisusu. Poison, pour nini poison na kati ya milliers d'artistes et comédiens. Sur kaka marambo ya poison ba rumeur de circuler sur les réseaux sociaux o ngai na bino to yebike. Mama top na mama kanunga baza empoisonné. Kaka likolo ya théâtre. Bon mais quand peut expliquer ngai. Motema mabe wana komaka na bino na niveau que ozui pena poison, oteli muninga na ezo utawapi. Pour moi, je vais affirmer que bande kona biso ya maboke poison na bango utala libanda te zalaka kaka na bino na bino. Na repesa confirmation na partie ya ndeko oya lobi na kati ya ba vidéo boso mo leka na réseaux sociaux oya lobi na kati ya émission que ndeko Tchenko akufi po bateli poison pa munga ndeko ya théâtre. Mais boso kende wa et mon nous vivons. Mutu akufi boye bozo lela akufi asali boy oui c'est pas un problème mais tant mazaki na bon moy bozalaki wapi papa na biso o auti ko kufa o asala ka basala ko sa théâtre papa muyombe gauche ya pasteur Guy Mario
baleka na TV basenga lisungi bato nyonso bapartage yango ntango kaka na suka lisungi eye baye kopesa ye pour moto akufi. Et pourquoi pour nani artiste comédien soki ka moto na bino abeli eki baleki na TV basengi lisungi suka na mpo moto wana kufa bomeka mpe kokomela biso na bacommentaire parce que wana bokomotisa biso déjà mutu na biso ekomi kobouge bokoti likambo ya poison likambo moto abomela pese moto ayebaka te pesa ayebi ye moko mpo apesa to eloba nango fe regola likambo ya poison na bato maboke ezalaka nini bino moko boyebi mpo na makambo na bino bowelelaka bino kaka miweleli mibali bino kaka miweleli basi bino kaka miweleli bateatre bino kaka miweleli bapiese bino kaka miweleli bamonanga baloka teko kuta bakasala longwaka na edana millier ya bamila akoma na ye na groupe na ye moko bokoboma ye mpo na nini bozolukaka nino juste nini ezosala bino bongo mimeka mpe koexplike biso nga nalobaka ngo chaque na makambo bata théâtre nayokaka pasi na motema toleki na tv tolobelaka bosoto na bino mais j'ai compris que bino moko bato maboke bolingaka biso bajournaliste toyaka na tv tolobelaka makambo na bino alors batrouble wana bosala na matanga wana botika kosala yango so moto aya tie micro botika aya tia micro bapose baquestion parce que bino moko boto boluka yango kokufa ngo elingi oloba nini singama tembela poison mpo na mwasi tomeka mpe kolobela yango obomi ndeko na yo obomi moninga mutu oazo respirer na souffle de vie oyo te opesa ye yo moko pozo respirer souffle de vie onzambe mutu apesa koki kozwa yango mpe lelo me ndeko akufi tala mo nde bato baolela pasi wana na motema ezalaka bino te pasi wana melodi akufa kaka bato maboke barimere oxida bamisusu ekomi poison bamisusu ekomi bo juste bozolinga nini oyo eza ya yo te kozwa yango te o mona eza ya yo zwa nga so na yebeli okwana eza yanga te na osimba yango te soki eloko eza yanga te na osimba te bato ya théâtre bazoconfirme te nko akufi na maladi ya poison boyoka nano somo ya likambo poison otie fin na vie ya moninga na omutu ou alongo où va le monde baartiste comédien soki tolobi topesa nano merci na papa JP Masamba. Papa JP Masamba ndeko na biso oyo azalaki kosala pena bolingo ya kopesa bainformation na bato nyonso tu koexplike bino ndeko teko azalaki bobola bamisusu boye kolobaloba kaka lelo bozoya kolela bozotangisa ma ya misu bozalaki wana te bozokaka na nsima makile esilaki esengaki boye ezongisaki boye. Papa JP Masamba vraiment merci, appel ko vraiment merci. Association ya bato ya maboke association ya bato ya maboke association ya bato ya maboke na bengi bino 3 fois bo se présenter pardon na critiquer mutu te bo se présenter bo manano hémorragie oyo badi okatana bokata nano hémorragie bandi ko se couler bokata hémorragie oyo s'il vous plaît na place bobimaka soki ndeko na bino mutu moko ya maboke akufi boye bosali organisation bokundie na honneur bovandisa nano bato na bino maboke nyonso bobana na koluka koyeba eloko nini ezosala makambo ba poison eloko nini bawelelaka nini ezotinda bango bakufa. Non, trop c'est trop. En tout cas ngaso mutu akufi surtout mutu maboke naloba abuzo bate na yaka na pesi sango kinganda akufi so botali be mission Mélodie mponi naloba bien mais ya tienko na ana kanda parce que na zui bato bele balobi bazuma tumba balobi bato bele balobi no bapesi biso confirmation que tienko akufi na poison siko bozo s'attendre na soto lobani boye bisangano bozo s'attendre na nini bozo s'attendre na nini to ya to beteli bino maboko parce que tous en a besoin ba vie, c'est ça non toyaka na YouTube kaka te pona ba vie toyaka pe na YouTube pona komema pe sango na bato ba ebite ba yeba so tozoloba makambo ngo liboso bo bato nyonso ba yeba ezalaka po soniela tabino bokatango ba chef ba organisateur ya ba association nyonso ba président ba leader ba fondé ya ba association ya bato maboke bosanga na bovanda botuna nano lisanga ya bato bokambaka nini ekomi pe nini ezosala mape pona nini ba poison lelo yo tien kwa kufi maman topi toyoki aza na poison maman kalunga toyoki aza na poison. En tout cas kanangika nanga to bomana. En tout cas je ne souhaite pas po de kana lingela ba maman na mibale no souhaiter mabe ko mate mais soki kaka nganga to bomana na YouTube pena to beba na pena mabe po tozotala ba icône ya biso ya théâtre bazo kende lokola ba papa
papa Chaba, maman Chako, bato basala fierté à théâtre. Le autre aujourd'hui sous soutien comme toi sali théâtre depuis une bande cassette. Bino belé bo lo baloba bo batemaboki ya internet, batemaboki ya CD ya pen drive. Mais batenko basala théâtre série ya bande cassette, ba koti sina bande cassette bo botie bo tala. Bo na quartier mobimba bo. Tala ngama kambo pesa nga passe. Moi je me rappelle tout bana ko tala théâtre groupe évangéliste. Au moins, TV, on ne peut pas la biso. Papa, sur TV, quartier, mon maman, va tourner, bota la groupe évangéliste. Bota la ndekona biso frère évangéliste qui a kufa. Total la iguette, total. Kala bosa la bino, faut vous blaguer avec les gens, hein. Bosa sakana mili mo batu bino, hein. Donc vous faites na bino kaka boye, sentiment mo sali yo, lo bina na si sa vie à mutu. Mais mutu wana zo lingo bo maye, o ebite na simana ye, banani bazali, batuni balinga kaye, batuni basoutenir kaye. Si on est venu aujourd'hui pour parler de Tieko parce qu'il est mort, ce n'est pas parce que Todaki n'a capacité pour le vérité quand il était vivant. Mais du moins, tu vas qui kota la bino, tu vas qui kozela. Toyoka, tout le monde a nini borosala. On a compris qu'il est bolingwezate. Artiste et comédien, bosan a bolingote, bolinganite. Bino na bino bolinganite, boti kabiso ba hypocrisie wana borosalaka. Boti kabiso ba hypocrisie borosala soki mutakufi boye boleli. Soki mutase boleli, vous êtes tous de bandes d'hypocrites. Boye bozo lela kingade otiki biso osali boye mingi bozana bozo profiter nango. Mais quand la matanga ne bozo lela muninga bozo cibler déjà mutamil balé oyo roter la poison akufa. Quand la matanga bozo ba daki kingana toyoka na rate. Nde bozana belé bozana boloba na rate, bowela mibali, bowela basi, bowela botolo bela ne pobo yoka soni. Trop c'est trop. Muninga akufi. Tolobi teke boyate to otala bino. Bosala sous sabotage, bosala matanga papa Chaba. Papa Chaba, icône le théâtre congolais a poufi, balela papa Chaba na bilobi ya kotanga. Mukolo na bino pezali. Liaka na batu, riba baloba po cercueil za kilo. Matanga za loko alikelimba. Lelo ezuyo, ezu muninga lobe kuna pe kozwa na kuna. Libanga lizu cha kumono koseka. Artiste et comédien. Bokoma kopona na bilobi kokenda na matanga baninga na bino bokoma kopona na poani baranki na bino ezanga timba misuso ya mila kisaka ya kate. Sonia, vous faites la honte. Du moins ceux qui bosalaki likamumoko ya malamu tango azalaki na bomoi bosali eloko moko boye conférence de presse moko boye toye to poser bino ba question bo expliquer biso ndenge ni bozo bokomi kokota na makambo ya ba poison yo. Bon éclaircir biso pe ba rimer o ezo bimasio mama top na mama kalunga bon éclaircir biso pe ndenge ndeko tiengo za ki na hôpital peut-être wanto ngai to ya ko makambo te et puis bozo tia pe ba trouble o ba lobela te ba lobate on va parler de ça oui to lobelango lelo to lobelango lobi to lobelango lobe kuna ba miniature ba titre mabeto kotia po bino ba tubotindi biso na niveau oyo l'artiste et comédien y a pas l'amour. Aimons nous vivons s'il vous plaît. Oh. Est-ce que Moutou Oyo Azana mwasi Azana bana Ana famille Ana bandeko Ovandi na yoka abo mutema mwa mabeko ti olote des poisons Oganeni Na mwasi yango bon ce qui peut mwasi yango alinga ki yo Azo se prend na yo ngote la poison te. Le soko comme le niveau côté la poison c'est que comprendre que moi ça se prendre na yé alingi yo te ngo bomi soni. Tala ba teti bazali ya ba tumsusu molimo ne ki na pa mate. Obomi pa landi yo. Bata maboke nyonso bobi côté la baninga ba poison bolaka mamabe. Bata maboke tout na lobi bobi ki côté la baninga ba poison bolaka mamabe. Trop c'est trop. Mitema na biso peso zoka trop to perdre bato to ninga makasi pona bino bato bosala organisation na bino côté la bato ba poison pona yo mutu moko boyo vani na yo boyo zuwa to ketu moko boyo côté liyo lelo no bozo ko tia fete na théâtre tant ba ninga basaka théâtre bande cassette bino bozala ga wapi wana bana no ko leba fufu chez bino ti bo leba matembele chez bino bo vimba bo tia ba poudre bo bendana lelo boye internet boko na posa boso basa poto mibala poto keto ekoti bino bato babana musala ngo liboso boye bite ndenge nini banyokoma ba sacrifice nini basala ngama kama besuku sanga mutema ingénieur Rodrigue
ça m'a signalé pour émission. Si on a bien continué, je risque de pleurer. Naoki passe na monter mon dringue de famille à moi en balou. C'est comme à ton. Naoki douleur la tête. N'a juste comme image de théâtre. N'a juste image de théâtre na mikoloté. N'a juste image de théâtre na groupe évangéliste. C'est ah ça. Tout les ngana solo ko bande ko na soma ngo. Ezaka nini, pesa nini. Mais pona nini. Vraiment to comme na suka. To comme na suka vraiment émission na biso. Franchement. Je ne suis pas cool. Donc, comment on a su que on a dit que on a besoin de famille ou ekufeli. Tant que on a bon moi bosunga kite, bola kisa amour na bino, bola kisa bolingo na bino, bokele na kauka bipa ba bazole la matanga na ye. Esika matanga ezali bazole la ndeko na biso tienko matondo. Bo pesa esengo na bato baleli mitema o ezoki botia esengo bien que esengo ne kozonga lelo te mais bozonga esengo na kati ya mitema famille wana bola kisa bolingo. Bande ko maboki botia ko sa ba trouble na bino matanga bato pardon. Bino bozela muta kufa boko misango kermesse ne bosala matanga mama chapa. Bino bolinga muta kufa boko misango likita na bino bisaka ko lingila bato s'il vous plaît. Vraiment merci beaucoup na ba so balanda ki biso du début jusqu'à la fin. Merci beaucoup na ba nyonso ba pesa ki biso temps vraiment ya koyoka biso wana na ningi bino makasi to kuta na ngana bino balasima bipa ba to kolobela ba actualité mususu bozala toujours awa na kati ya Yassa Am TV bo s'abonner bo aimer bo commenter ba vidéo vraiment bo bozala décider. Merci beaucoup à ma patronne Sandra Mbengi pour l'opportunité pesa ki ngana leka awa ya Yassa Am TV. Merci beaucoup à toi Sandra Mbengi Yanzambe depuis Paris, un grand merci. L'émission qui était présentée par la Tigresse charge à famille Grifalibota. Appelez-moi esclave de la presse. La maman, nous avons une solution. Beaucoup de collègues qui ont monté, bâtonné les Camerounais, la Tigresse. Derrière la caméra, c'était Rodrigue Miguel Elelo. Un grand merci à Cordon chez mon pays à Togo. Togo Tanangana, nous balasima. Tout le monde a qualité. Au revoir.